Lelo bien-aimé dans le Seigneur, ndenge tozo vivre bilembo ya tango ya suka. Elingi koloba ete biso nyonso o toza na sena moi esengeli toyeba ke bitumba ezakati na biso. Eza na mutu moko te akotombola musapi aloba ke ye azangi bitumba na sena moi. Po biso nyonso étant donné que toza neloko nzambe kati na biso na koyebisa yo ete Satana akolemba te kobundisa yo. Alors bien-aimé nalingi vraiment opesanga bokebi na yo, nalingi opesanga bokebi na yo bien-aimé dans le Seigneur parce que ngonga oyo nalingi na kotsa yo na bozindo, nalingi na kotsa yo na profondeur ya makambo nzambe po ete nzambe asalela yo bikamwa. Po ete nzambe akangola bomoi na yo, apesa yo elonga pe apesa yo lobiko. Alors esike zwami yo okokanga miso na yo pe tokobondela nzambe ya lola, nzambe oyo akela yo pe atinda yo na se na moi, nzambe oyo abenga yo po omipona te po botama, osala shwa ya kobima pe na Kongo te, me nzambe atinda yo na Kongo oyo ya pasi. Esike zwami yo kanga miso na yo, bondela nzambe loba na nzambe merci pour na 12h alelo. Pe banda ko loba na nzambe Seigneur, 12h alelo elekanga pamba te. 12h alelo ezala ngonga moko oyo kokangola bomoi nanga. Papa na tika la ndenge moko te kasi bomoi nanga ezala impacté ozobondela au nom puissant de Jésus. Kolo na bilembo na pamboli yo po na moya lelo, na pamboli yo po na mokolo alelo yawe nzambe. Père éternel na makasi na bisote, mais ezase na bolingo na yo. Lelo to benga mi bato na nguya loboko na yo. Lelo to za oyo to za ezakaka na bolingo na yo. Tala Seigneur to poussa ni liboso ya trône na yo. To ye liboso ya kiti na yo mokozi. Poete yo oyo pesaka opesa moko pe mosusu na 12h lelo. Poete sala bikamwa memba oyo bakolanda na sima yawe nzambe. Mais au travers ya maloba pe ya losambo o yawe nzambe bikamwa na yo emonisama ba vi ya moko na moko échanger po toza nzambe na kombo na Yesu to bondeli bongo pe tolobi amen. Gloire à Jésus, nzambe apambola biso. Bien-aimé dans le Seigneur, na pesi nzambe ya papa nanga l'apôtre Alanga merci. Pe na komisie po na grâce o ya salinga ya kozala lisusu na yo elongo na 12h lelo na ebite okolandanga na ngonga nini menga na lobi nzambe ya papa nanga apambola yo po ete ezali baku malamu po na yo na kopesa vraiment merci na mosali ya nzambe oyo a accordé biso espace o ya kosambela na yo et vraiment ezali lipamboli pe ezali lobiko po na yo pe ozolandanga papa vraiment nzambe na bino amo na bino nzambe obo sambelaka azale la bino toujours favorable pe bienvenue na mboka na biso ya Congo. Voilà bien-aimé dans le Seigneur, na lingi sikoyo esika ezwami yo ozwa Bible na yo poete tokota na makambo o esengeli. Oko fongola Bible na yo na livre ya Genèse. Tozana livre ya Genèse chapitre 41. Toko banda na mulongo na yo na yango ya 38 pe toko suka na 40e verset. Genèse chapitre 41, le 38e verset au 40e verset. Totangi na kombo na Yesu. La parole de Dieu dit ceci. Et Pharaon dit à ses serviteurs: trouverions-nous un homme comme celui-ci, ayant à lui un esprit de Dieu? Et Pharaon dit à Joseph: puisque Dieu t'a fait connaître toutes ces choses, il n'y a personne qui soit aussi intelligent et aussi sage que toi. Je t'établis sur ma maison, et tout mon peuple obéira à tes ordres. Le trône seul me lèvera au-dessus de toi. Le verset 41, ici quelques versets. Pharaon dit à Joseph: vois, je te donne le commandement de tous ces pays. Pharaon ôta son anneau de la main et le mit à la main de Joseph. Il est revêtu d'habits de félin et lui mit un collier d'or au cou. Parole du Seigneur.
Bien-aimé, Nzambe apambola yo esike zwami yo na yebi ozolanda nga po ete ozwi libaku malamu ya kolanda nga esika nyonso ozolanda nga. Atuka na kosenga na yo opesa nga bokebi na yo, olanda nga vraiment na bokebi nyonso ndeko na nga, pamba te yebaka na ko saisir opportunité à chaque fois tango epesa melaka biso. Tango mususu oyo ezali moko na kati ya opportunité oyo epesa melio po ete o vivre loboko na Nzambe. Alléluia. Touti kotanga makomi na Nzambe babeteli biso lisolo ya ndeko na biso Joseph. Bien-aimé dans le Seigneur, notre bien-aimé Joseph, c'est quelqu'un qui a beaucoup souffert dans sa vie et surtout dans sa jeunesse. Donc comme on a place auto tangi balobi Joseph azalaki na ndako ya Farao pe makambo moko elekaki esalemaki ke Farao azwaki bandoto, Farao azwaki makambo oya kokaki kozwa, mais azangaki explication na yango. Azalaki na posa koyeba, azalaki na posa ya ko comprendre makambo o Nzamba lobeli. Mais alukaki ba moyen nyonso, alukaki batu nyonso ya mayele, alukaki batu nyonso bakokaki ko expliquer ye, mais bakokaki na kopesa ye explication te. Il y avait aucun magicien, aucun astrologue, aucun marabout, aucun sorcier oya kokaki koyeba na kolimbolela nanu Pharaon ndoto wana. Non seulement kolimbola, mais ko comprendre même le langage oyo ndoto ane bandaki koloba. Or, bien-aimé dans le Seigneur, un enfant de Dieu azalaka mutu oyo azalaka ne loko moko boya bonzambe kati na ye. Donc omona ke na vie ya Joseph soko zongi muke na sima na place to uti kotanga so zongi na ba passage eza na sima. Oko comprendre que na bo mwana na ye, il faisait des songes et il expliquait souvent à son père devant ses frères. Mais à cause ya obandeko na ye babandaki koyoka, okoya ko comprendre que na oyo bango bayokaki esalaki ke bayina Joseph. Bayini Joseph est bien aimé dans le Seigneur. Sangani pe ba zuilikanisi ya koteka ye et sika bateka kiende sika sikoyo ake kotombe na ndako ya Farao wana. Mais eloko moko bandeko na o bateka kie babandaki kobosana ezake na bomwana na Bible zoloba boye. Joseph babandaki kotongela ye elamba ezalaki na ba couleur rebelle. Bien-aimé dans le Seigneur, soko koti na mokili ya molimo o comprendre que lamba ezali lipamboli, elamba ezali mystère mobimba. Alors na kati elamba ya Joseph, bien-aimé dans le Seigneur, il y avait plusieurs couleurs. Or na kati ya moto toke tope na kati na mwana Nzambe nyonso, mwana na Nzamba zalaka toujours na makambo ya molimo kati na ye. C'est pourquoi na kati ya Joseph bango babandai komona lokole elamba kaka ya pamba, menzoka nde kati na ye azalaki ne lamba ya bokonzi, azalaki ne lamba bato ya mayele. Tango bakoteka ye esika bakoteka ye akokende kosala toujours ba exploit. Tango azala na ndako atata na ye ata baboyi ya lota bandoto, mais akobanda komona makambo kaka ya bonzambe. Alors je vais dire à un enfant de Dieu, bien-aimé dans le Seigneur, soko zomona bitumbe zo komela yo tope ba réalité ya vie ezo ebele na lingi na yebisa yo ke eza pamba te, mais eza a cause elamba oyo lati, eza a cause ya mato oyo eza likolo na yo. Alléluia. Yango nde so créé yo bitumba wana. Mais j'aimerais te dire ceci, que chaque chose a son temps. Ta mususu okuta na bitumbe bele na bina yo, mais otikali kozwa solution mon côté. Mais je vais te dire que celui qui est à toi, celui qui s'appelle Jésus, est venu pendant ce moment pour libérer ta vie, pour te donner ce que tu as perdu. Alléluia. Il est venu pour te revêtir d'un habit royal. Parce que nous voyons ici, on nous parle de la vie de Joseph. Bien qu'Agno Kwamaki,
batali balobi te à cause ya bandoto azolota oyo tango mususu azoloba ke biso tokogumbamela ye boye na boye ebatie koyina ndenge moko mpe bayini yo à cause ya maloba oyo olobaka à cause ya masolo mususu yo obetaka à cause ya basirkuit mususu oyo ozwaka omona ta osalaka na yo te me bazobenga yo bazopropose yo misala ta mususu osilisi nanu kotanga te me bazopropose yo misala moko boye ya minene apeke tango kosilisa obanda kosalango. Alors bien aimé dans le Seigneur, c'est tout ça qui crée des combats na kati ya vie ya bana na Nzambe. Yango nde so créer yo bitumba me nga na lingi na yebisa yo ke na 12 heures lelo quel que soit bitumba, quel que soit ba combat molili likolo na yo, mais na 12 heures lelo Nzambe azo accordé yo victoire. Bien aimé, notre Dieu est capable de faire toutes choses à son temps. Tango mususu simba kite po ezala kiton na yote. Mais maintenant Dieu veut sonner la trompette na kati ya bomo ina yo. Il veut sonner la trompette na kati ya vie ya mwana moko azolana na 12 heures lelo. Alléluia. Je ne sais pas ce que tu as perdu. Je ne sais pas qu'est-ce que tu as rencontré dans ta vie. Je ne sais pas qu'est-ce qui t'est arrivé pendant que yozo vivre na sena moi. Mais j'aimerais tout simplement te dire que chaque chose a son temps. Oh, olela ki mingi. O umeli pe mingi na taya kolela. Oleli pona likamo moko boesa muke na miso Nzambe. Parce que le possible n'est pas notre Dieu. Le Dieu d'Allah est un Dieu capable. Un Dieu qui sait résoudre le problème. Même si kabato balembi. Parce que alobi esika mayele ya batesuki. Ne esika yaye kolo e bandaka. Non bien aimé dans le Seigneur. Joseph a monaki netia komi na suka. Pendant qu'il était à prison. Mais il s'est passé quelque chose. Kazala ki pe na bande comment qu'on a kati à prison. Oh bazwa ki ba mais ils avaient besoin d'une explication selon la vision de chacun. Alors qu'il n'y avait personne pour les expliquer. Alors bandi sikoko sala stage na ina kati ya prison. T'as la bien-aimé dans le Seigneur. Des fois certaines choses t'arrivent pour t'amener quelque part. Au moment makambo e comme la kayo, c'est pas pour te rabaisser. Yo komo na ta mususu sali musala ba futi yote. Mais ils ont préparé à venir na yo. Ils ont préparé parce que dans quelques minutes, le Seigneur veut t'amener dans le trône royal. Alléluia. Parce que nous voyons notre bien-aimé Joseph. Azala qui na prison. Nana zomi tuna. Mais qu'est-ce qui a fait que Batouana baya kotuna gaga Joseph explication? Non, lorsque tu as la chose de Dieu à toi, tu n'as pas besoin de faire ton marketing là. Tu n'as pas besoin de publier sur les réseaux. Oyoyoza la kanango. Mais Nzambe yemoko aza marketeur. Ako sale la yo marketing. Oyo mokiletika la ko salate. Pe ako sala ba yeba yo. Même si kabatika la ko yeba yo te. J'aimerais dire à un prophète, oya lukaka koma même nanda kwa président, oya lukaka kutana na ba ministre, non tika ko sala ba effort ozo sala wana, ba démarche ozo sala wana, et comme mayo et pas mon côté. Okoki ko sala ba démarche, tu peux payer l'argent, tu peux financer na ba moyen nyonso, mais okomono komi na niveau moko boye, okweyi. Pourquoi pour ezab effort na yo personnel, mais lorsque Dieu rentre à toi, et lorsque tu as la chose de Dieu à toi, au monde a consolé l'eau quoi forcer juste à cause d'une prophétie, ba benyo na présidence, ba comprendre que maloba o loba ki ya onezo senga ko sale la pomo kezwa kimia. Tozo mona tama kamo tozo vivre. On a besoin d'un homme de Dieu kaka moko oya ko pesa lisakoli akoloba ainsi dit le Seigneur. Alléluia. Parce que Nathan yakala ba konzine babanaki ko luka ba sali ba konzine babanaki ko luka ba prophète mais le ko ba prophète ne ba komo luka ba konzi non bien aimé dans le Seigneur to kiti sanzame na bisote Joseph a salé forte na prison po yebana mais Nzamba sala po yebana avec ba tuwana oh là là ba memaye na palais royal. Alléluia. Nalina yebisaka na mwana na Nzambe moko. Tika ko forcer makambo. Tika ko forcer makambo na bomoto. Lukande Nzambe. Rentre dans la profondeur. Et c'est Dieu va te délivrer. Alléluia. Nzambe wana akokangola yo. Okomona que Joseph
baye kotuna ye, baye kopesa ye, baye koexplike, baye siye bandoto, mais bazana siko na posa ya explication. Et apesi bango explication, et tombe kaka ndenge moko ndenge ya lobaki. Or, roi pe azwaki ndoto moko ezosenga sikoyo, azwa explication nango. Po banda lotaki azana kimia te na esprit na ye, azana kimia te na motema na ye. Yaonde salaki ke mutu oyo azalaki na Joseph na prison, afongolela siko Joseph nzela. Parce que bien aimé dans le Seigneur tala, bolamu na nzambe etala ka ba barrière te. Omuntu tango baloba ka ba barrière. Tango nzamba lingaka sala bolamu, azotala nde siko alliance na yo na ye, azotala siko boyebani na yo na ye, azotala nde motema na yo. Est-ce que motema na yo fongwa melikolo? Est-ce que motema na yo eza disposé pour na koyamba bikamwa? Alléluia. Parce qu'on remarque nini, Joseph azalaki na prison, metala alongwa ata na prison te ke alongwa na prison azala nano ata epa na ye na vi moko boya bongo me kobima kaka na prison. Bible lobi bakati esuka ke mbala moko na palais royal. Roi yebisi alobi ba yebisi nga ke yo interprétaka na sepelaki na langage ya Joseph alobi boye te omoni ndeza boye nga te mutu na kopesa explication, mais c'est Dieu qui donne l'explication. Parce que yenda pesa kandoto. Ah, tango roi ayoki bo Pharaon ayoki bo ngalobi non. Ce type ici est dangereux. Azana makambo, azana mabomba mikati na ye. Tala bien aimé dans le Seigneur. Maloba na yo, ata liboso ya bakonzi kaka nengo zoloba. Yango eko identifier yo. Po batu bako betali solo na yo pe. Mais kokoma na yo et komo loba biloba. Mais quand il y a l'esprit de Dieu à toi, oh là là, bako pesa yo bokonzi. Oyo luka kite, oyo yeba kite. Ta mususu banda ko lota kaka na bandoto. Mais si koyo se retrouver boyo komo vivre en réalité. Ndoto moko boyo négligea. Mais yango sikondo komi ko vivre yango. O se retrouver boyo na palais royal. O se retrouver boyo na niveau moko boyo. O sala kanoka babiloko moko ya mike. O mona net ezo futate. O mona net o sala kamema kamo ezo simbate. Non, bien aimé dans le Seigneur. La Bible dit dans le livre d'Ecclésiaste que chaque chose a son temps. Aujourd'hui, tu peux pleurer. Aujourd'hui, tu peux te retrouver dans la prison. Mais lobi na yo, c'est Dieu qui le sait. C'est pourquoi na lobi na motomoko. Que lelo esa lelo. Et lelo esa mukolo na yo. Pour que tu sortes de ta prison. Pour que tu vives la gloire de Dieu. Pour que tu montes de gloire à gloire. Alléluia. Parce que notre Dieu s'est élevé. Il peut t'élever et si kaba rabesa kiyo. Surtout que bazoko faire souffrir yo injustement. Bien aimé soko zanelo kwa nzambe. Oh, bakoki konyonko la yo lelo, koboto la yo nyonso, bakoki kolobo, bakoki koloba. Mais quand le son de la trompette sonne, oh, omona taba boya kiyo, ataba linga kiyo te, mais okomona bikamwa kolanda bina yo. Wetozana tango bikamwa, tango ya masakoli pe ya bikamwa. Parce que nzamba zana posa ko kango la bana na ye. Azana posa ko talisa bana na ye le vrai chemin à suivre. Azana posa ko lakisa na bana na ye que il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Parce que alobaki na Moïse, alobi na Moïse kombo na ye, alobi nini? Alobi celui qui s'appelle je suis. Alobi j'étais te, alobi je serai te, mais alobi je suis. Je m'appelle je suis. Ça veut dire que aza omniprésent. Aza tilelo oyo aza kaka nzambo ya zana biso. Aza kaka nzambo ya sala bikamwa na batu ano yebi. Nzambo ya komisa Moïse nzambe. Nzambe wana nde kaka tozo samela tilelo. Nzambe oyo amatisa Joseph. Alongoli ye na prison. Amatisi ye na tron na bokonzi. Alatisi ye bilamba bokonzi. Nzambe wana zokota likambo na yo. Azo matisa yo na kembo na ye, azo matisa yo na gloire na ye. Est-ce que zana mutu moko azolanda nga na 12h lelo? Bien-aimé betela nzambe maboko esike zwami yo. Nzamba bilembo apambola yo. Bien-aimé oyebi
soki nsamba linga salela yo akoki kolekata au travers ya mutu moko boyo bayebi kazala kandoki akoki koleka au travers ya mutu moko boya taza ndenge nini me a utiliser kaka mutu wana pa salela yo te ta mususu ozo vivre na ndako ya mutu moko boyo mona ya za mutu aba mystique mais nzoka ndo za wana nde poyeba ka ba plan molili de façon que tango nzamba zo tombola yo oyeba ke bandoki basala ka boye na briser bango bakota ka kote boye na kanga. Alléluia. Parce que Joseph abika na ndako ya Potifar. Potifar azalaki mutu abakisi azalaki mutu amakamoko boye ka ya molili akenda kuna vivra fait de côte bakosela ye makambo babengana ye bamema ye tina prison mais nzamba utilisa Joseph amema ye na ndako wana de façon que ayeba pe ndenge bakonzaka ayeba ndenge nini akozala tango bakotia ye na place ya gouverneur wana. C'est pourquoi yopé des fois certaines choses t'arrivent pour t'apprendre certaines réalités de la vie. Ne t'inquiète pas lorsque ça ne marche pas. Parce que Dieu sait toutes choses. Et il sait sonner le son de la trompette. Quand il s'agit de la bénédiction, à tout nakabano côté. Quand il s'agit de la délivrance, surtout la délivrance, à tout nakamototé. Mais il délivre parce que c'est lui le maître des esprits. C'est lui le Dieu puissant. Et c'est celui que moi je te prêche pendant ce moment. Lorsqu'il veut faire grâce, bien-aimé dans le Seigneur, azalaka na posa koyeba niveau d'étude na yo te. Azalaka na posa koyeba ba diplôme oyo zwate. Mais il va te lever à cause ya bonzambe na ye kati na yo. À cause ya bilaka na ye kati na yo. Lokolo za ne lamba eza na balangi ebele. Ça veut dire que tango kende okoi na nesika moko boye, si ya l'expérience ya kosala. O mutu aza ne lamba wana, aza mutu aza na lipamboli. Ata babundisaki yo bambula na bambula. Mais moi je vais tout simplement te dire que lokolo lataki manto wana, lokolo lataki lamba wana, nzambe na nguya azo salela yo bikamwa na moya lelo. Moya lelo zo bima molongi. Moya lelo bien-aimé dans le Seigneur. Bandoto mabezo tika yo. Moya lelo bien-aimé dans le Seigneur. Bitumba butu ezo tika yo. Moya lelo bien-aimé dans le Seigneur. Prisonnier soit molili o bakoti sa yeso panzana. Moya lelo bien-aimé dans le Seigneur. Prisonnier soit ya célibat o bakoti sa yo ezo panzana. Alléluia. Des fois bakoma koseka yo na quartier. Bazolo ba pona nini obala kate. Talo komo bimasuki ya pembe. Pona nini obota kate. Tala na age komi nango. Yo banda obala mwana bato kokoboti sayete. Bien-aimé, ce sont des liens. O ezape na temps nango o ekangaki yo. Mais pendant ce moment, je vais prophétiser dans ta vie que tu ne seras plus condamné. Et tu n'es plus condamné au nom de Jésus. Le Dieu qui a délivré Joseph, ce Dieu te délivre au nom de Jésus. Ce Dieu qui avait fait sortir Joseph de la prison, ce Dieu te fait sortir de ta prison au nom de Jésus. Toute prison qui te condamnait est brisée. Toute prison qui te condamnait est brûlée. Tu es sorti au nom de Jésus. Tu es victorieux. Tu es vainqueur au nom de Jésus-Christ. Bien-aimés, nous allons prier le Seigneur. Toko sambe la peto ko sala avec nzamba kangola. Vous savez, bien-aimés dans le Seigneur, notre Dieu se délivre. Ye ayebi ko kangola, ayebi ko salisa. Surtout na muto ya ne lembo. Oh là là, Joseph azalaki ne lembo. Bango bamona ki lokole lamba ne zalaki ya pamba nzoka nde zalaki pe na molimo. Elamba ne latama kiti na molimo. Oko remarquer que bango bazo bundisa. Bango bazo sala ba effort nyonso bazwi pe lamba na ba pasoli yango. Bakokai pe kotumbango, mais batumba ki bonzambe kati na ete. Joseph azo souffrir. Joseph azo mona, azo sala nyonso akokaki ko sala, mais esimba ki na nte pourquoi po ezala ki tan na ete. Mais na lina loba na Joseph moko ke ndengo zaboyi. Ba vision o banda ki kozwa. Ba problème o banda ko kutana nango. Lelo ezozwa suka. Pe ba vision malamu ezokokisama. Bilake ezolata nzoto. Balaka yo eloko ezokokisama au nom de Jésus. Alléluia.
Bien aimé tozo bonde la sikoyo. Numéro ezawana ezana WhatsApp ezana pe normal. Okobenga tokosambela pona yo nzambe na bikamwa nzamba bilembo akosalela yo quelque chose. Numéro oyo wana okobenga per normal okotinda SMS okoyatina WhatsApp toza tokosambela pona yo. Alors nalingi siko to banda kosambela nzambe. Vous savez ceux qui oza na prison okoki kozala na expérience mais oza limité. Et sengaka d'abord prison ezala brisé. Pona vie à Joseph d'abord tango azala na prison abana ko se satire limité. Mais tango nzambe asala ki pe abrisa ki boloko wana omona ke Joseph abimi na facilité ami salela ki publicité te mais abimi boye pe abandi koloba ba matisi mbala moko alors toko bondela nzambe pe nzamba bikama akosalela yo. Oui, allô ndeko, bonjour. Voilà ndeko akatani bo bipe bisote bo tia ba minute ya malamu bo bongisa ba minute poto sambela parce que nazo sati que il faut mutu moko abima na prison, il faut mutu moko kangolama, il faut mutu moko mona loboko nzambi, il faut Joseph moko abima na libota, il faut libérateur moko amona loboko nzambi na moya lelo. Okozala bongo te, okotikala ndenge wana te. Tu es là, tu as la sagesse, tu as l'intelligence, tu as l'esprit de Dieu, mais osa toujours bloqué. Oui, allô, bonjour. Allô. Bengi wapi pe komo na onani? Komo na ngapani. Olingi nzambe na biso asalela yo nini? Na bondeli likolo na yo pe likolo libota na yo na nzela na yo loboko na nzambe kita pe ekango la vie ya bandeko na yo ekango la baboti na yo bandeko na yo nyonso libota mobimbe ezala délivré condamnation ezali lisusu likolo na bino te au nom de Jésus-Christ na kombo na nguya na Yesu au nom de Jésus-Christ yamba lobiko na bino yamba kembo na kati ya libota au nom de Jésus-Christ bongo na bondeli amen. Oui, bien aimé, oso beta siko maboko, oso briser prison nyonso molili. Oyo ezo condamné yo, ezo komisa yo esclave. Ozo koka ko bimate, ozo koka ko kende liboso te. Beta maboko na yo, pe bondela nzambe, briser prison nyonso molili ezala briser. Prison nyonso molili ezala briser au nom puissant de Jésus. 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 Oui, allô, bonjour. Oui, allô, bonjour. Allô, pasteur, sambe po nanga papa. Likambo na ezali nini olingi nzamba sunga yo na nini? Kimea ndaku na biso papa. Kombo nani? Mama Benedict. Mama Benedict na kati anda kuna bino eza esprit de mort o ezo menacer bino. Nazo bondela nzambe. Nzambe oyo asalaka bikamwa oyo alongolaka molimo ya kufa alongola kufa na libota na yo alongola kufa na ndako na bino au nom de Jésus-Christ na kati elanga oboko kufela te mutu moko te akokufa suki ya mitu na bino ekokweya te au nom de Jésus au nom de Jésus-Christ yamba nguya na nzambe yamba faveur na nzambe pebo bima na lien nyonso ya kufa na kombo na Yesu na bondeli bongo amen. Amen. Okomelanga soki na silisi émission to solola na sima. Voilà, tozo continuer ozo beta maboko na yo pe ozo bondela nzambe. Ozo loba na nzambe prison nyonso bakosanga na bima. Esike zwami oyo oza na crédité ozo beta maboko ozo bondela au nom de Jésus. Oui, allô, bonjour. Allô. Oui, bonjour, Obengi wapi kombo nani?
olingi nzambe na biso asalela yo nini? nazobondela nzambe mpona yo. Nzambe oyo abikisaka babeli azobikisa yo kaka ndenge oza wana. Nalobi lobi te, nalobi na pokwa te, me kaka ndenge oza wana lobiko ezokota likolo na yo. Natomboli loboko na nga likolo pe na libere guérison, na libere bikamwa likolo na yo. Reçois au nom de Jésus-Christ. Que le Dieu de mon Père te guérisse, que le Dieu de mon Père te délivre de toute prison oyo bakotisaki yo, oyo bakangaki yo po tozala esclave ya maladi. Bima na kombo na Yesu, bika na kombo na nguya na Yesu. Loboko na Nzambe ezala likolo na yo, na bondeli bongo. Amen. Oui, bien-aimé, osobondela Nzambe, Nzambe ya faveur, Nzambe ya grâce. Asala yo grâce, asala la faveur. Omona loboko na ye. Oyebi bien-aimé dans le Seigneur, soki Nzambe asali yo grâce, quel que soit oza wapi, ata oza na maluku, ata oza kote mituke komaka te, ata oza kote ba moto ekomaka te, mais soki Nzambe asali yo faveur, okomona bakoya koluka yo, batiki ba moto baye kozwa yo na makolo po mata na moto, batiki ba mituka baye kozwa yo po mata na mituka. Loba na Nzambe, je veux ta faveur dans ma vie, je veux ta faveur dans ma vie. Est-ce que tu peux prier au nom de Jésus? Oui, Nayami appelle Moussousou. Allô, bonjour. Allô. Oui, bonjour. Obengi wapi kombo nani? Voilà, ndeko katani. Bobongisa ba minute ya malamu. Numéro wana ezape na WhatsApp. Soko zo benga eke minute eza muke oza na WhatsApp. Benga na WhatsApp to petinda message na WhatsApp to kosambila. Senga faveur en Nzambe. Lobana Seigneur, je veux ta faveur dans ma vie. Salanga faveur na yokolo, faveur o sala na Joseph. O ezaki azalaki na kati ya prison. Joseph na kati ya boloko me Nzambe asali faveur pe abimi mbala moko akomi mokonzi. Allô, bonjour. Oui, obengi wapi kombo na ntoli Nzambe asali la yo nini? Kama fali ona tusola na. Olobi nini mama? Eglise la kuteni. Eglise dawa. Église eza na Rokwenga ba soko komi na Rokwenga ba na route université. Sali lokola mutazo kita na commune donc kaka ndenge oza na station ano kote avenue ya liboso ya mibale ya misatu na ngambo ya makala. Okomona église eza wana na avenue Congo Dieto numéro 1. Pardon? Ouais, dimanche prière ezali à partir à 8h juste et tout bandaka 8h juste. Na continue la yo adresse lisusu na SMS soki na silisi po bosa na yango te. Voilà. Bozo continuer toujours ko benga pe ko tinda ba message na bino toko sambe la pe Nzamba bikamwa akosale la bino. Voilà. Oko rappeler parce que toko kiko yamba appel te. Oui, allô, bonjour. Bonjour papa. Oui, obengi wapi kombo nani? Allô, bonjour. Oza direct tozolanda yo olobi nini olingi Nzambe na biso asalela yo nini? Voilà ndeko katani. Soko katani tinda SMS tope koma na WhatsApp toko yamba message na yo malamu pe toko sambela pona yo. Ndenge ozobeta maboko na yo, ndenge ozobondela Nzambe, ndenge pe Nzambe azosala yo grâce, ndenge Nzambe azobimisa na prison na yo. Tala mwana liboso, mwana ya mibale, bino nyonso na kati ya condamnation. Mutu moko tazotombola mutu, me makambo lisusu ya mabe ezopusa na koleka. Nani akotelemisa moninga? Nani akosunga moninga? Yo ifona no bima bien-aimé dans le Seigneur. Otango nzala ekozala.
tango bitumbe kozala baboti na yo bandeko no baya komatama bondela nzambe prie Dieu le Seigneur beta maboko na yo malamu au nom de Jésus. Allô, bonjour. Allô, papa. Bonjour. Obengi wapi kombo nani? Nabengi na telefa ukombo na amasi. Olingi nzambe asalela yo nini? Naliki nzambe pena mateya oyo teli concerne bato donc présent pour nanga pena. Ko susi ya motema na yo ezali nini? Loba na zolanda yo parce que toza totikali na minute muke. Loba problème na yo to sambela lokola mate esimi motema na yo. Voilà problème à connexion. Nazo bondela pona yo nzambe oyo asalaka oyo asalike mateya oyo ekoveke yo esima motema na yo asalela yo bikamwa au nom de Jésus. Yamba bikamwa na nzambe, yamba loboko na nzambe dans le nom de Jésus-Christ. Allô, bonjour. Bonjour papa. Oui, obengi wapi kombo nani? Olingi nzambe asalela yo nini? Voilà ndeko na biso akatani. Bondela nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Loba na nzambe, je veux un manteau de gloire. Loba le Seigneur, revêt-moi d'un manteau de gloire, d'un habit royal, car je vais vivre dans la maison des grands. Je vais vivre dans le palais royal. Je vais être avec les grands de ce pays. Je vais être là au-delà même de mes pensées. Bandako bonde la nzambe, bandako bonde la nzambe. Yo oza na minute te, yo oza na minute te, oza pe na megate. Bonde la nzambe beta maboko na yo. Ozaki ba SMS loba na nzambe. Revêt-moi d'un habit nouveau. Revêt-moi d'un habit royal. Kwete nazana race royale. Oh rasuye karetaya. Yahweh latisande komo kwe lamba bokonzi. Latisande komo kwe lamba bokonzi. Hey, Joseph azalaki na race royale. Azalaki ne loko ya bakonzi kati na ye. C'est pourquoi akokaki na conforcé te, même lorsque rien ne marchait, azalaki na ta conforcé te. Abana ko luka mutute ke asa le forto pe ba démarche moko boye, mais à cause lamba. Oh, Joseph akomaki na ndako ya bokonzi, na ndako ya bakonzi. Yango kolo kitise lamba na yo, likolo ya ndeko moko, kitise lamba na yo, likolo ya papa moko, kitise lamba na yo, likolo ya mama moko, na kombo na Yesu. Bien-aimé, continue na kobondela. Yo ope ozo bipeto ope ozo meka, benga toko sambela, nzamba kokangola yo. Au nom puissant de Jésus. Yahweh kitise lamba na yo ya kembo, kitise lamba na yo ya kembo, kitise lamba na yo ya kembo. Au nom glorieux de Jésus. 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 Hey Yahweh. Kitise lamba na yo ya bonzambe na via bana na yo latisa mwana na yo moko lamba bonzambe avec azale touchable, avec azale touchable, avec azale touchable, avec azale touchable. Hey Yahweh, na bondeli yo yo nzambo pesa ki Joseph et gloire olataki lamba bokonzi na vuta bo mwana na ye kolo salela ye akokamwa. Salela yakokamwa au nom puissant de Jésus, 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 au nom puissant de Jésus. Est-ce que kobeta maboko na yo? Est-ce que kobonde la nzambe sike zwamio? Loba na ye, je veux un manteau de
de gloire. Je veux un habit de fête. Je veux un habit royal. Je veux un habit royal. Est-ce que ça n'a roi moko? Est-ce que ça n'a prince moko? Vous avez désiré lamba bokonzi. Ako beta maboko. Ako bonde la nzambe. Ako loba na nzambe. Lati sanga yango. Lati sanga yango. Lati sange lamba. Lati sange lamba. Oh Yahweh. Elamba na ya bokonzi. Elamba na ya bosantu. Elamba na ya bokonzi. Elamba na ya bosantu. Yahweh. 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 Au nom de... Oui, bien aimé, l'état ozo bongisa minute. L'état ozo bongisa mega na yo. Nazo pesa siko ba programme na biso. Ta mususo eko kweya na katikati. Yo ka ba programme na biso ezali boyi. Tozali Église Victoire Centre Chrétien. So talpe na bande passate. Okomona ekomami kaka makamuna zoloba awa. Donc tozali Église Victoire Centre Chrétien. Tozana papa na biso oyazo kamba biso. Papa na biso ya bengami na kombo ya apôtre Ephraim Dieudonné Alanga. Azali moko na kati ya basali. O nzambe asale la kamingi. Pe atini ye na mboka Congo. Po toza kaka na église awa na Congo te. Mais église na biso eza presque partout dans le monde. Alors, lokola nzambe azo salela ye mingi, azo lobela ye mingi pona mboka oyo, azo lobela ye pe pona ba mboka mususu nzaba lobite, kene na mboka na yo esika na ko salela yo mingi koleka yango wana, de papa na biso aye pona yo. Aza deja awa na Congo, aza awa na Kinshasa, aye kaka pona a communiquer yo eloko ya nzambe. Alléluia. Alors, église Victoire Centre Chrétien ezwami wapi? Ezwami na croisement ya avenue Université et Congo Dieto numéro 1. Donc soko za na route universitaire, voilà, yango wana soko za déjà na Ropwe. Route universitaire yango wana. Soko kitika kamuke okomona avenue babengi Congo Dieto. Donc soko koti wana na sena biso eza na baendie bazoteka biso toza likolo. Donc nzela yango wana eza esika ya kobunga te. Ta mususu koki kozwa ata capture d'écran to pe koki ko enregistrer yango soko zolanda na téléphone na Blue OTT to pe kozwa pe kaka téléphone ko enregistrer yango po obungisa yango te. Toza na Ropwenga ba soko komi na Ropwenga ba okiti muke okomona adresse wana na avenue Congo Dieto numéro 1 na croisement ya route universitaire et Congo Dieto na commune ya Makala. Alors ba programme na biso ezali boye. Awa tozalaka na prière ya intercession ya makasi. O nzambe azoloba, nzambe azokangola, nzambe azobikisa, azotambwisa même bakoka bien-aimé dans le Seigneur. Azo yoki saba oyo ba yoka kate ba vegle bazomona kaka na intercession. Nous avons des témoignages toko banda ko balancer yango na mikolo o ezoya makambo o nzambe ya potra la nazo sala na ba programme o nazo pesi. Alors ezalaka mukolo lundi à partir à 5h30. To bandi déjà prière na biso donc 15h déjà sokoza déjà na kana yo privé. Oye to yambi yo après tango toko banda prière to sambeli pona yo nzambe akangoli yo. Et puis mukolo ya mardi toza pe na programme moko o to bengaka école des libérateurs. Yango ebandaka à partir à 17h. 17h juste et silaka na 19h30. Bien aimé, c'est ce programme ozo senga ozala oyekola nenge ya kozala libérateur. Pour Joseph ayeba kike kati na ye a cause ya ba vision azala kinango esenga ki azala na ndako lokola ya Potifar. Po ayekola nenge nini akoki ko gérer moka, nenge nini akoki kozala na ndako ya mokonzi. Pe nenge nini libota na ye ekoya ko luka vi na sima ya ngonga. Alléluia. Mukolo ya mardi ezalaka enseignement. Bongo mukolo ya mercredi awa ezalaka kilti ya ba mama. Aba mama basanganaka mukolo ya mercredi. Oza mama ozolananga. Oza na posa ya kosalela nzambe. Tango mususu okuta na mabakwe bele nzambe wana aza na posa na osalela na Victoire Centre Chrétien. Allô, bonjour. Oui, obengi biso wapi pe kombo na onani? Loba na mungongo ya likolo zobima na se.
Voilà ndeko akatani. Na bandaki koloba pona ba mama soki oyebi ke batutisa yo quelque part po lelo l'église ekoma na mabako ebele. Ta mususu za na ndako za na place a osambela te. Yaka na adresse topesi wana na Congo Diet numéro 1. Ta mususu olandangaka awa na makala olandanga na ngaba na bengi yo yaka na adresse wana adresse eza ya kobunga te so komi na ropo ngaba. Talaka couleur wana ozomona na mur, ozomona na ba porte wana ya ba maison wana. So une fois kuti keza ya okanga momona couleur wana. So epeza ofongwa momona ba biloko ba benzie bazoteka yango ba biloko ya construction. Alors yaka na adresse wana Nzambe ya apôtre Alanga akwepate vina yo akoyanola pe ba prière o sala kala ozwaka biyano te. Mukolo ya jeudi toza na programme na biso to bengi jeudi biyano. Bien aimé za programme moko pe Nzambe azo sala bikamwa. Nzambe azo sala makamwa minene azo sala na vie ya bana na ye. Na bengi sio na programme wana yaka Nzambe apôtre Alanga akotika yote. Mukolo ya vendredi neti vendredi alelo toza na mama na veillée. Veillée moko ya prière pe ya délivrance. To bengi yo yaka Nzambe apôtre Alanga akotika yote akosalela yo. Soko lingo ya yo mutozo la nanga okokito pe koya ata parti ya ba 15 na yambio na pesio programme après na bututo sambeli Nzambe akosalela yo bikamwa kweza mukolo ya lobi kweza mukolo ya délivrance butwa lelo Nzambe akosala makamwa minene. Alors mukolo ya dimanche ezala culte d'action de grâce oyo tobandaka parti ya 8h et silaka na 11h. Or mi ba programme on a pesi wana toza na mama na programme mama na célébration o tozo bongisa na mois ya août yango wana déjà babalase biso affiche eza selvi o tolobi célébration victoire 2025. Bien aimé na programme o eza programme moko esale maka beaucoup plus na poto mais touro papa alobi Nzamba lobeli ye asala yango awa po makambo eza ebele ya kosala na mboka oyo bato baza na ba problème baza ebele na mboka oyo yango bien aimé dans le Seigneur likambo nyo ezo déranger yo yaka na programme oyo na adresse topesi eza adresse a obunga te ezo banda le 3 août ekosila le 10 selvi oyo ye pona yo eye pona libota na yo eye pona bandeko na yo pe baninga na yo eye pona entourage na yo pe pona bato ozo sala na bango musala o makambo ezo simba te bino nyonso bozo lela lela na bengi bino bozanga te Nzambe ya apôtre Alanga akozanga kosala bikamwa te toza pe na ba orateur mususu bakozala na lokola papa na biso le prophète Jean-Marc Lukusa kozala na pe toza na papa na biso oyo akozala lisusu ako intervenir na programme oyo Nzambe vraiment ako zanga ko visiter binote. Voilà to comme presque na suka ya programme na biso ya 12h alelo vraiment bozala ke belé na kolanda biso Nzambe ya apôtre Alanga azala na bino na pesi merci na bandeko nyonso o basungi biso na technique ndeko na biso directeur des programmes Sedio Ngere Nzambe apambola yo et merci aussi na ndeko na biso Claude oyo a sungaki biso na côté ya réalisation Nzambe azala na yo bandeko nyonso oyo bo travailler na biso elongo na GG télévision na pesi bino bambote belé pe na pesi bino merci pour na coup de main oyo bozali ko pesanga pe bozali ko soutenir biso avec ba image oyo eleka na bandako pe lo sambo oyo eleka ndenge ezoleka pamba te yango ezopambola mabota pe ezobikis vraiment Nzamba pambola bino merci pe na apôtre Alanga oyo apesaki biso espace oyo ya ofele ya kofuta mbongo te yango biso pe tozo communiquer grâce oyo ya ofele ya kofuta mbongo te Nzambe a pambola biso bozalaki na oyo ya bino ndeko Jérémy Patrice Ochumbi tokutani lobby na même chaîne pe na même heure bye bye.